Bonjour à tous, merci de nous suivre sur votre chaîne, la première chaîne YouTube à travers le monde, Télé Tchango. Nous allons essayer pour présenter Bino Entretien Lelo. Émission Lelo, Toyambi, député provincial élu de la ville à Kinshasa, na Lingwala, honorable Mike Mukebai, Yenge Tokosolana, Yepenza Masolo ya Moka. Tokosolana ye autaki na prison abimi mais kobima bimi makambo bele abimi swa kundoli makambo bele tikalaki na sima na yawa tango azalaki na prison kuna na assemblée provinciale esika oyo bango bakelaka mibeko mpenza mpona ville ya Kinshasa makambo yango azweli yango wa presque azali na bapreve makambo azali kolobela tokolobela mpe makambo ya affaire ya Vital Kamerhe boyebi dire kabe ya chef de l'état oyo toyoki biso nyonso que l'état de santé na ye ezalaki malamu te mais aza toujours maintenu en prison mais tolandaki biso bato ebele banandi mpena honorable Mike Mukebai adénonçaki mpena le fait que bakanga ye na loposo na ye ya dirkab ezalaka te adénonçaki yango azali élu ya ville ya Kinshasa tokolobela arrestation ya Nimwanda Ntsemi condition arrêté puis par revendication na tokosukisa na gestion ya pandémie ya coronavirus na ville ya Kinshasa comment a jugé yango à la ville de Kinshasa et ça déjà bakati mibeko ke biso nyonso to bandolata bakash ne wana pour prévenir ceux qui ont une maladie ou une maladie propagation et ça la maladie est-ce que makambo ba sala malamu confinement gombe est-ce qu'il fallait pas confiner ba résultat aux alignes comme il est avec mon mibeko et ville ya Kinshasa une sorte d'information belé ou makambo salami pour la pandémie wana nde masolo penda to kosola na mona mboka député provincial Mike Mukebai restez connecté. Honorable Mukebai, Mbote Mama Gloire. Il y a une sous na émission na biso et c'est en mingi après kobimana yo na prison même attends na prison yo zali ko beta lolaka oza na prison mo lo bakoto yo pe makambo za malamu te obimi pe bandi su ko kundola susu makambo bele ozu makambo wa ya liboso nangaki kopesa ndeko Fabien Uswani Kambote bele tango nazaki na boloko sango koyela ngai epai nyonso balobi te mwana mobali wana atiki atangonga mokete mikolo nyonso kopesa nga maboko kosuka ngai pote naza makasi kolobela ngai napesi ye matondo mingi atalisi bolingo wana ngo na Kongo eyali Mukebai te eyali etumba to kobunda pote mboko ebongwana toali na bato bali na Bwanya ba musuto koyeba te eloko asali eloko ya motuya na koliki te na kwa kofuta yango na misolo ko kofuta yango te na kosenga ye matondo peke na koyebisa na Kongo epambola ye pe nkolo apambola ye musala ne akosa malamu pona te Kongo ekenda liboso akobana yango na mekai ko joye na nzela singa moi pas cité les lona to soloni na été na koliki ate awa na kosenga ye soki akoki koyeba kozwa numero na ngai na nzela ya chombo na ye bongo tosola na ye matondo mingi bakongomani bayeba yo bakongomani bamona yo nzambe likolo ayeba yo nzambe likolo amona yo kolo akosunga mokomusuna koya kuna epa na bino tokosolola olobite makambo na koloba na kati na ekoba libanda nga nali motindami na kati na lobelaki ba makambo ebele makambo ndenge bato bakolala na pasi eloko bato bakufaki na bimisaki nkombo ya bato banso bakufaki oyo te bakonzi bayeba kozonga nsima kobongisa likambo wana namonaki te mtoma oyo atali makambo ya sembo tunda ya kasenda atindaki biloko akolia moto zali kozanga pe aye kotinda pe bakisi ezangaki na l'hôpital kokufa ya bato ye kosila tango totombolaka mongongo elingo batete liboso ya biso twana banguna totombola mongongo po te ba o bakokamba bayeba kotala nsima babongisa kasi awa na Kongo tango otomboli mongongo bato bakani yo tala nasali boloko ya sanza sambo ezanga tina
mokano bazwa po te batina nga na boloko bazuzu ya likolo bakweyisi yango babi mokano wana ali mabe bato bazwaki mokano wana te bamikitisa Godin Mpoyi na bato na ye ya biro bakomikitisa te cour constitutionnel lobi na bino te bobuki mobeko likundi bobuki oyo ya bino mpe mobeko règlement intérieur te bana lolendo na koyoka batindi lelo bi ndeko nanga meda kan kolonga benga katikati ya buto abi babi bakofunda lisunga bi bato bana nkanza babuki mobeko likundi oyo biso mobeko règlement intérieur lobi te soko osali bongo yo ali président ya bureau esengeli te yo moko milongo ya libonga babengi yango faute grave na kati ya règlement intérieur violation intentionnelle abuki mobeko miso ya kotala akomona te mobeko yango anyati yango ndenge tokosola na oboye mobeko mosusu mokano mosusu bazwa oyo bakata miso na ngai nalakisaka yango nkasa yango mikolo nyonso jimi nkasa wana eyali wapi bazwa mokano balobi te bakofuta ngai mbongo te nakata makolo na assemblée provinciale sanza 12 mokano wana bazwa bakoma na kati ya mokano babi vu le procès verbal du 31 mai 2019 nakoma banda sanza ya sambo ya mobu moleki po bapesa nga procès verbal ya te lelo bapesa ngai te ezalaka te babuki su mobeko to na bango epa bazuzi sikoyo lokwa bayebi te bakoyoka soni ya bamibale balingi basala lokwa baeleki bazongisa nga na boloko mpo nazanga nzela ya koloba na ya kobunda balingi bazongisa nga na boloko na lombango mpo bayebi te bakokweyisa bango esu ya bamibale bayebi yango wapi procès verbal Godin Mpoyi wapi procès verbal Francis Chibalaba wapi procès verbal bokoma mpo na nini bapesaka ngai etumbu wana mokolo le 31 mai 2019 mobuko toyembeli na zomi na libwa eyaki mokolo ya mitano mokolo ya poso peniere ezalaka te mokolo ya yenga peniere ezalaka te mokolo ya yambo ye azwi lundi 3 juin azwi mokano wana tenga nayaka natia esu makolo kuna te plénière esamaki le 31 mai procès verbal na biso ekomaka procès verbal na plénière okoya sini ntango bakomema yango bolobeli yango boadopte banda mokolo ya vendredi le 31 mai te mokolo ya lundi 3 juin plénière esamaki te mokolo ya poso eleki mokolo ya elenge eleki mokolo ya mbambamo apesinga etumbu sikoyo bayebi te bakoyoka soni na makambo na kobimisa nao mabe basali neti oyo kopesa ngai etumbu na nzela kobuka mibeko bazuzi bakokweyisa bango lisusu bango wana na lombango nayoki bakokenda kofunda ngai lisusu ofunda ekende pa bazuzi tosamba ngai nakomona yango malamu makambo ngai nalobi ngamona ye nango te oyo ezali rapport de gestion du bureau de l'Assemblée provinciale de Kinshasa rapport général période janvier à septembre 2019 eloko oyo eza na mbeba ebele baye nango na plénière ya kamati alekisi yango ntango nga nazalaki nango na boloko nakotanga ngabi eloko ekoleka te ntango nabimi nabi esengeli nayebisa bao batindanga mosala nga na motindami yango makambo nakoloba eloko nga na ye nango nauti nango na ndako na nga eyali te mokando ya bango mpasi yali awa te biro basali bambeba oyo Godin Mpoyi akamati rapport oyo amemi na plénière pa alekisi yango mais sikoyo deya balekisa yango bato bayeba ata ekozonga nsima te bato bayeba bazuze bayoka to memango epa bazuze oyoki ngai mama eya mokanda na ngai te bandeko mingi balobi babi ndeko Mike Mukebai ondire likambo ngo na Godin Mpoyi ekomi likambo moko personnel ntango bakoloba na ngai te ekomi balobi oyo acharnement yango na bindeko bongo makambo ya boye mbongo ya bato batinda biso mosala na tikeleka boye mpenza mbongo oyo nde bokontango boni takokenda nao malembe nalakisa yo makambo ya mbongo awo omona ndenge esalami awa ya liboso bazwi mbongo milioni 300 de dollars na kama 300 na tuku sambola 300 3,373,000 dollars bazwi nyongo na banki wana bazwaki mpo bafuta moto akotekela batindami mbongo mituka badepute mpo na kozwa mbongo ya nyongo ebele boye na banki
esengeli bapesa on ndingisa na plénière wapi ndingisa autorisation epesa mate makambo ya mituka oyo ezaki moto na moto akenda na ndenge na yake ndo mituka wana eyalaki te ya kosala na liboke ya batinda mibanso pe assemblée provinciale kisasa ki ndokota nyongo etali assemblée provinciale kisasa te moto na posa mutuka akei ye moko na banki bayoka na moto atekaka mituka banki afuteli mbongo pa moto atekaka mituka ya tu motuka banki komi kokata mbongo bango bakei nango na nzela ya liboke bango banso elongo assemblée provinciale mbongo yo eya na bintérêt kofutama siko bintérêt wana ndenge kokenda sima bongo oyo ekota sime bongo bango baya kozongisa mbongo pasi ya kopesa assemblée provinciale bongo ponani elongo na mbongo wana eye na mbongo mosu ya mibale babi te batonga ndako ya sika mpona bato ya bulamatari oyo ya assemblée provinciale kisasa mbongo wana ya liboni soko na bino bango na lingala bato mosu bakoka te na badi français 531 548 $. Bake esu kozwa nyongo na banki batonga ndako nini babi batonga ndako mpona bato ya bulamatari oyo ya assemblée provinciale baagent babi te esika ekokoka bango te babakisa ndako na nsima yali likanisi yali malamu kasi kosalela bake kozwa mbongo nani apesi bango ndingisa wapi autorisation ya plénière wapi autorisation ya plénière eyali te bake bazwi mbongo oyo ntango bazwi mbongo oyo ekomi ya koya koyebisa plénière mbongo bozwi bosali mosali boni babi paiement premier à compte de 30% construction extension APK bafuti 143 000 $. oyo bafuti moto akotonga ndako lukani na kati ya mokanda oyo mbongo oyo mosusu etikali 300 soko 88 soko 390 000 $. ekomami epai wapi wapi solde ezali na sanduku ya mbongo ya assemblée provinciale ya Kisasa to ali na sanduku kuna na banki ekomami te mbongo wana bato batuna te so batuni yozela ko mwa to komemona boloko mbao babi bakokanganga na ba consort bato nyonso baleki etando eke o balobeli kabo bakokanga ba yali mawa mingi yali mawa mbongo oyo mbongo sika mbongo oyo ya 3 millions na mbongo ya 143 000 $. Tango sangisi yango yoka oyo banque a dû o babengi ba intérêt na ba commission bancaire 462 000 $. O banque a dû lingo bate bato ba continue kati wana ba kaboli ni mbongo wana 462 000 $. Soki lobby babi tete amuto lokuta o mokanda na bango ngai na akoloba pona o bato batindanga baeba ponga na kei mosala pona ngai te mbongo bafuta nga na suka sanza eza ya ngai te elali ya bulamatari ya Kisasa ya bana Kisasa yango wana esengeli ata basi balekisi yango na lobate eloko wana esamaki ali mabe po etzonga lisu te po loko ebandi boye esili ete suka bato mosala kuna bakonyokoma bato bulamatari oyo bako bate batonga bango ndako be batonga bango alifuta bafutaka bango te sanza motoba yango naoki gentini ngombe habite epai na ye bato mugula batali bafuta makabango banso epai na ye kasi ba oyo assemblée provinciale ya Kisasa bako futa bango te assemblée provinciale afuta ka bango te pona ni yako futa bango te lelo nde to ko sala naoki bako kende ko zwa lifuta ya sanza moko pe bako zwa ngondambo poni gonyo ko baninga bo to ali na assemblée provinciale moko na biso batindami na bato ya nini na bato bulamatari administratif biso bafuta biso na to ya 16.5 bango bafuta bango na to ya 9.2 to ya kala oyo ya 92 yango bafutaka bango na yango na kati ya assemblée provinciale moko to mibale biso nde tokosala mosala ya solo bawana bamosu baumbu bato baloba te makambo esuki awa te ezala nano nakenda nano na lombango nalakisa yo bake kozwa ba commission bancaire kili mais président ngai na tina likambo na ya mosele na nzambe te so bali bato solo baya netando eke olaki Francis Chibad batuni ye na etando eke awa babi bozwaki boko boyi na banki abi na lengelamaki te na ebosani yango to na biloko zomi mitano to kosala kuna te eloko mone to sabe ndako wana vice président bosani moto ya bazwaki na banki abosani koloba yango pe ayaki netando eke mbayi balai na tongo bayebisi milengele koya na pokwa aloba yango ekomi ngambo
mokeba yel wa wete hadia to kanga ezu to jong sai na bolo ponga la komi oba yemba nzeta mino na bino bosaka na kanango donc kanga manayo eza makambo nyonso sala yango yo mususu tambongo epimi mbongo ya Assemblée provinciale qui yoko ba komi presse et audiovisuel journaliste Congo pendant 15 jours mopanzi sango moko babita moto ya Congo ba pesi 6 318 000 francs 6 318 750 francs mosani asali na makambo etali misala mbongo ya bulamatali bakomaka prestation mosa moto asali babibe pendant 15 jours babita asali mosa mikozo mendo kasi mosala nini asali bokomate mbongo ngo banini mbongo eke wapi babibe pendant que 15 jours asali nini quelle est la prestation mama yali pasi awa yango likambo chibala bala tomboki bakamati mbongo bakomi paiement créance titre de voyage à l'étranger vice-président et consort babi vice-président akendaki mobembo mbongo boni 47 821 250 000 dollars Assemblée provinciale mona kaka mbongo malonga te mbongo ya moke kokoka te yango moni bato bakofutama ya bulamatari ekofutama baikobimaka te 47 millions yango na tuni mobembo ngwa kende ko sani yango na tuni yoka nano bakomela lokota ifanse titre de voyage à l'étranger vice-président et consort na makambo etali misolo ya bulamatari consort alaka babaka consort na makambo mibeko so bakangi mokeba eloko bakokanga lisusu awa babi bakokanga mokeba ye consort na makambo etali misolo ya bulamatari bakokoma vice-président batangi na bato bakendaki na ye mobembo so baaki mine bapesi so baaki mine yoka bango babi vice-président et consort na kotuna balakisa biso babenga kota efase ordre de mission ya mobembo ye vice-président alakisa biso visa mboka nini akendaka pe totala linzaka ya bato ya DGM soko abimaka na mboka wana na eleko wana tolingi komona yango soko otuni boy etie bango na nkaka bakokoka koya koloba te bayebisa bana kisasa mbongo bana kisasa ekei wapi tokanga ye mpo naloba esu te mpo ndenge basaki makambo bango bayeba ete batindinga na nkufa na nkunda na boloko basi babaki te eleki ya koyeba bango te awa na zongi basutuki pasi ekoteli bango na mitema telobi boye oyo ezali rapport de gestion baye nango bino bato ya plénière bokotuna bango consort elingolo baboni yoka likambo vice-président et consort banani bakoloba vice-président na songolo bakende na bato mwambe wana moto songolo bakende mobembo tina wapi yango mobembo tina mo yango ana pasinga na kokumba na assemblée wana babi tenga na lobaka mingi balobi tengai na misaka sekele o ezali sekele te o yali misala ya mboka sekele ni toke kosaku so bana sekele na bango basaka o yali misala ya ngumba ya kisasa mbongo ya kisasa soko biso moko tokosala mbongo potopoto boy biso to basinzeli ya mbongo bana kisasa ebongo tokolanda Argentine ngobila boni po biso moko tosuto mitie na potopoto chesili tokangi biso te mama ekoleka te elekombikambo wana ekoleka te siko yo posa na yoza nini na ndenge ozali ko dénoncer makambo bazuzi bata likambo oyo posa na ngai yango wana balobi te Victor Mumba akosala mosala mpenza ya bazuzi ya solo nabi Victor Mumba ata apeli kambo nakozela nazonga ya mosala na ngai na sanza motoba mpo ngai moko namemango epa bazuzi yango omoni bakoluka te bakanga mpo balingi bakimisa esu likambo babomba yango mpo lelo so nake kofunda bakoba te na lokota français il n'a pas qualité à être député suspendu na suspension ya lokuta oyo mpe bazuzi bakokwesa yango nakozela sanza motoba nazwa makambo nyonso namemango epa bazuzi donc on confirme biso que les lombongo ba sanza zomi na moko na futa makate o motema likundu o penza goda na posa ya koboma moto aboma ngai penza sanza zomi na moko yo so mona na mosaba kata moto lifuta sanza zomi na mibale na etum wana ya pa boma moto te na libota na mwasi na bana lelo sanza zomi na moko na futa makate po
po balingaki banyokolanga bakati ngai mbongo batindi nga na boloko babi akokoka te ebongo na ya koloba yo mozalisi ya likolo na nse yo Godin po yokela ngai mawa yango nde eloko aza koluka yango wana mpe na akoyoka babi te mokeba ya kozana akomi koluka bato anégocie ngai nakonégocie nini nasali sanza somi na moko pasi na nzoto na molimo na boloko nakozanga na mwasi na bana bongo lelo nasi na bimi na kozela sanza moto bana zonga mosala ngai ngai nakendo négocier mpe na konégocier na bato oyo nayebi te basusu bakokweyisa bango mbala ya mibale po mokano soko bali bato ya solo Godin po ina Francis Chibala bo ya kolakisa procès verbal tala ndenge bokokamba assemblée provinciale soko sika mibeko oyo ekotambwisa biso bino bobangaka yango te bobukaka yango eloko nini su bokoka nango na somo esili balakisa balela po mibeko bokobuka balobi le procès verbal est adopté à la plénière suivante bino plénière nano esami te procès verbal nano eleki te bokomi vu le procès verbal de la plénière du 31 mai wapi lokasa wana na sengaki nayebi epai na tie yango te naki na lokasa wana na maboko mpo na nini ndenge wana bato baloba te mokeba ya mpo ngai naki onégocier epai nauti esika ya pasi na boloko na ndimi na vandi na nzeli sanza mitano cour constitutionnel akati likambo baye kovandisa ngai esusu sanza mibale ya nko cour constitutionnel elobami te bare na ye ezali immédiatement exécutoire immédiatement lokola mokolo babimisaka are ya félix aesengelaka azela sanza misato lokola ndenge bazelisi ngai po akoma mokonzi ya mboka oyo aye basaleli yango mokolo wana oyo yangai sanza mibale sanza misato te mama te mama te mama balobi are eya likambo te cour constitutionnel akweyisi mokano oyo elongolaki minite na ngai alongoli yango talongoli yango bango bazuze bango mo bakozwa makambo maso mibale oyo bafunda ngai balongoli yango nzela moko bakosala moko te lelo moko bakosango nsima sanza moko po nyonso mibale ezalaki na maboko na bango balobi te la décision qui lève les immunités tombe en annulation elle est nulle et de nul effet eyali su na ntina moko te makambo nyonso mibale ekwei mbala moko mpe bokotala yango nyonso mibale nzela moko bakomi koluka nyonso wana baumisa nga na boloko mpasi ebakisama bongo batindelanga mabepa bato boyebisa ye te ye aza na ntina te tosolola na ye so tosololi na ye te soko abimi tokolukela ye makambo so alokuta tokokanga ye tokozongisa ye na boloko na commission des droits de l'homme ya Genève na Suisse bakokata yango ezwaka mwa ngonga esengaki te nafunda bokonzi ya Félix kasi bafundaka bokonzi ya moto te nafundi mboka nde kuna tokobanda kosamba yango kala mingi te baye kotala likambo ya cour constitutionnel lokwa bafunda ngai na nkasa mibale batali na lokasa moko babi te basi bakati ya bino etikali batala na nkasa ya mibale zwaka mikolo lelo te lobi okuna arrêt ya cour constitutionnel babi immédiatement exécutoire yango wana lokolo ewumelaki basambeli nanga baye koloba tete mokolo bakoya po baya kotala likambo ya nkasa ya mibale ebongo toyebisa bango bapesa liberté provisoire nde mokolo bapesi basengi baye bapesa nga liberté provisoire bapesi bakozela awa nsima mikolo misato to mitano awa tala nkasa oyo ya mibale basi bazwaki yango mpona oyo babengi na nzela mibeko bazwa yango en délibéré bakosala mikolo mitano to mikolo samboa bakodanda nzela oyo cour constitution akataki balobi te kofunda wana bafundaka ngai epai na mai yango wana. Alors très bien, totikali toujours na justice, tolobela cette fois-ci arrestation il y a moi mbokane moi ndansemi tomoni na bilili lolenge ba policier avant tolobela liboso na kenda makamusu motuna mosusu assemblée provinciale ya Kisasa tozwaka mituka o ntinga kenda kana ntingi wana boloko likola mituka wana mituka o ntinga kendaki nango pe na mituka ya nani oyo mituka ya ministre wa finance ya nani oyo ya mituka te moto ya kitandaki na ntingi kombo na ye nani kutwa sisa mituka wana mona na kate kenda wana po bango ba ko konza assemblée provinciale sika bali na mituka bango bazwaki po na lobi makambo milioni misato
Pe ba tu mituko ba bengi voiture de fonction. Et bon on mituko ba Fortuner na ba taxi. Oh ba o ba lekaki liboso ba tikaki wapi yango telelo. Et comment on a te wapi yango mona na kate. Ba komi mokanda po ekende pa ya nani to mona mituka wana. Moto mobimbaza na boloko likwa mituka wana emona na kate. Nani akotambola nango? Olobi o memingambo. Po kuna basi batia kuna moto aloba te. Oyo yo koloba bakozungso yo moni assemblée provinciale mobimba moninga ya IDPS mwana elenge wana sepenaka ya bundaka makasi oze badi banga balobi te bakata likambo te doli makambo batangi kombo na ye na liwa ya moto na l'hôpital Ovijana bango babiti atika na libonga oze badi banga bimi bapangisango babi ndako ya assemblée provinciale sasa eloko malongo kobima te oyebi eloko basala na pene elandi babine mata likolo senga bolimbisi soki te okokoma kamu kebai po kuna benga ngai likama mokebai ekoma ndakisa keba na kamu kebai okozwa lokwa mokebai jurisprudence ya makambo mabe ya kobuka mibeko. Alors arrestation de Mwanasemi na Kinshasa obligé mondeni na lobi na yo mama basaka na bula matalité ne Mwanasemi alekishi esengeli te bula matali yakenda na ete na suka akobomisa bato eyali pasi mais aza ba revendication te soka azali na misolo bafuta ete ngai yo misolo sanza zomi na moko bafuti te na nzuma ndoki sina kokenda mpe na nzela bazuza soko ali na mbongo na ye abite bafuta ye te asenga yango na nzela mibeko mais alobi atsali abomisi bato tolandaki président ya sensa alobaki batango ebele kotangelanga kombo ya moto wana te alobiki batango ebele kotangelanga kombo na ye te eloko sensa wana ya kasu na ntina te Félix akotika yango po te olenga nko asepelaka azwaka misala ya bulomatali bongo atambolaka na ye azala na ye sensa ese ekufa esengeli kolongola yango yo moto momba ya sensa okende koloba te moto wana mayamba ofuta ye mbongo bakofuta ye mbongo na nzela ya koyaka na mobulu tete na mobulu toyokaki mpe kela yo ozalaki na prison asengaki alanda ya dossier na ondire yo oboyaki nani ye mosala na ye cecila Félix atie wana ya pamba ngai na kondima ye na yamba ye pwani yango ntango bakobatenga na posa ya négociation na ngai na Godin Mpoyi nani ayaki kosenga négociation na miso ya bato nyonso ye te ntango ayaki koyamba elengango bazalaki kobolonga ngo aya kunga na bango tosola makambo nini po bayebi oyo bakobomate yokana bisa yo toyaka mama bokangaki ngai nake boloko ngai na motindami sika cour constitutionnelle akati na bima na zela nazonga mosala ngai tokoya kosola no likambo tosolola nini peut-être bozongisa kimia soko kimia na likambo nini mpo mobulu eza kati na biso te ngai na Godin Mpoyi mobulu yali ngai nakoba makambo tali bayimboka mobulu yali te etumba yali te eyali etumba oyo ya démocrate ya politique ya koloba te abosali mabe tozongisa kimia na nini na likambo nini tokowelaka soki ya likambo ya misolo ya bulamatali te ya kisasa mene mandate bien ki batangi mais ndako ne bapie yango soki babomi ndako na ye yali mabe yali mbala ya mibale to misato baboma ndako na ye ya likambo mabe wana esengeli bulamatali azongisa biloko na ye bazongisa biloko na ye soki babuki ndako na ye nga azalaki te ntango bazwaki ye na natali bilili ya ndako na ye te soki babuki biloko na ye bulamatali azongisa biloko na ye ya malamu te po batiki yango polele biloko na ye bazwi et puis bakangi mwasi na ye le jour suivant mwasi asali nini mwasi asali nini soki baa na mbeba na ye asali nga nayebi mbeba asali te bayebisa biso toyeba mwasi asali nini po toali na tokoluka te tozala na mboka oyo ya mibeko oyo babengi état de droit mwasi ane mwanda nsemi asali nini mpona kokanga ye solution mpona likambo nde mondante te abomisi bato eza kaka te bazuze basambisa ye abomisi bato mpe mbala nyonso azwa na maloba ya kokabola bakongomani bato mingi balobi ezali likambo moko psychologique pour certaines personnes bamemaki soi-disant wana soki ekomi te eya likambo ya moto koya koloba te mpo nga so na bakisi nga babi te nga nabi te banafingaka bato ne mwana nse moto esala makambo ya mote yo moto okoloba te ya makambo ya moto so yaye ya moto tozoyoka ndenge ngai nayoki yango epai na yo bazwa ye bamemani ye epai basalisaka bato ya makambo ya moto soko yali bongo. Alors affaire Vital Kamerhe tolandaki olobi ezali faute makasi ya kokai kokende na prison na kazaka akokende na pete wana te yango wana
soki osali mbeba ya makasi liboso te batindi yo na boloko soki ozali moto ya solo yo moko komilongwa na libonga mpo topesa bazuzu nzela te balanda yo yango wana soki omilongo yo moko na libonga te mokonzi oyo ayo esengeli te alongola na libonga esengelaki te Félix alongola ye na libonga alongola ye pete wana tolandi moto moko ya UNC alobi ke akendaki te mpona bakanga ye basi bakangi ye te sikoyo basi bakangi ye esengeli Félix alongola ye pete wana te lelo na suka sanza wasika bakofuta ye to te yo moto tuna mituna ngai bia tobongola ngai na tuna mituna na suka sanza bakofuta ye na tina ni asai mosani ye wana na boloko kozanga kolongola ye pete elingo bate kobatela ye Félix akobatela ye mais kasi yango wana elembo yango wana azokoka kolongola ye nini ye pete te esengeli te alongola ye pete esengeli alongola ye yango nalobi te mpo yali kamere okoma lokola likambo na kamere na ngai moto nyonso akosala na bula matali akwei na mbeba na misolo ya bula matali to na likambo mosusu ya makasi eloko ya liboso ntango boshaba balobaka mbongo ya lotiliki boshaba balongolaka ye pete te na kabila alongolaka pete te alongolaka pete ebongo lelo bolingi te bie boyebi bolingo boyekolakisa ndakisa yango wana kotika ye na pete na ye elingo bato na boloko kuna akoki kotia linzaka mpe alobi na bato kuna bosala boye toboke na nzela boye na palais de la nation te eyali solo te eyekolakisa te bakobomba likambo eyekolakisa te ali ye moko te likolo na ye bato bayebi likambo wana mais arrestation on a signal fort ya installation état de droit tokomi kokamwa FCC na kabila bato bakomi kokanga bato eyali bato kuna te bokobenga bato akashi na mokonzi na bango FCC akomi kopesa biso ndakisa ya demokrasia ya boyenge bene na pole ya mbongo ya bulamatali na kamwi na kabila po koyoka oyebi te ntango bamemaki ye na parke ya matete mokonzi mo monene ayali na zonga ya Félix po atali makambo ya bokenge sécurité spécial oyebi te abenga zuze mokolo mobimba po te batinda ye na boloko te kasi batia ye na résidence sécurité zuze ya koyamba ye te aye te wana bongo si mokoyebisa ngai te mama makambo bokosala awa bokobenga yo bandi mpo moto ayeba yango esengeli nazala nzambe baya koyanga na yango yango wana ekotalisa te bakobatela elembo eyali eza oyo wana namonaki te na ndimi na motuna otuna ngai ebongo ya pete yo omonaki yango te omonaki oyebi te te kamera aza na boloko na pete na ye wana bato bamoni yango te wana sikoyo tokoloba yango nini balobi boye na demokrasia yaka ntango bandi kosambisa yo bakolongola yo mpe te mpo te bazuzi bazwa nzela ya kosambisa yo malamu eyalaka ndenge wana mama alors mais quand même dossier à 100 jours efongwami bazali kokanga même bato ya FCC yo lobeza mambo ya FCC kasi na bino te FCC moto akopesa ndakisa FCC ye Félix abetaki beso abi nalingi komona pole na makambo ntango alobi bongo FCC nde akomokanga bato sikoyo libaku mabe akoka su kozonga nsima te yango wana ekei ekozwa na baoyo ye yango wana to na yango. Alors état d'urgence na Kinshasa, comment retrouver gestion ya pandémie na Kinshasa? mosala esali malamu te nakolinga kobela likambo malamu te mpo likambo ya bokono esengi bomoko nakokota mingi te naluka mabe esika esalami kasi mosala esali malamu mingi te mingi na misolo ya bato oyo babengi basoignant bato oyo bakosalisa biso na bokono wana na kolongono ya nzoto bakosala mosala bakofutama te bayelaki ngai awa bato ya mama ye monake kotala bango bakolela bakozwa mbongo te eyalaki mpasi kasi na oyo etikali na kosenga te tokoba na kobundisa covid-19 mpo soki tokomi kokundola mingi oyo ekendaki mabe ekoya kokabola biso na nini na makambo ya pandémie oza élu ya Kinshasa nali motindami naza kobwaka mbele ya mikolo nyonso koyebisa baoyo ya ngai mpasi ya bakongomani ekosila na nzela ya mbula matali apesa mosala
tolingi Congo ya te baloba tolinga Mokebai mingi po ya kela kabiso lo tuliki tolinga kaye mingi po ya kundaka bato basaka babola yo na mbongo bango bakufuka yo kunda bango obunda te po bango pe bakoma na mwa misolo oyo ya bango ya mosala bamikunda na mosala na bango te yo so moto akufi oye otie lokolo mosusu balakisa on etandoki babita ye mo akundi ye yalingamba lokumu kozwa lokumu na ebemba moto soko lelo awa moto pembeni na nga azwi mwa likama babito wana ndeko atozangi sanduku na pesi mbongo ya sanduku baya anabetela yango tangwa balakisi nga na etandoki ta na vandi babe prezo nani apesaki yo mosala kokundaka bato yo okomi kunda ebele tozwa babibembe ya mama moto memela yo kokunda yango to memela yo yango bongisani Congo moto na moto amikunda moto na moto alia na motoki na ye totika kokosa bakongomani Congo ya lokuta wana tolingi yango esute bato basi bafungoli miso motinda miwaka moto malamu toana posa moto malamu na libenga te soko kokaba na ndenge ya bokonde realite bakoma kobetela yango tangwa toana posa bakambi babongisa nde mboka boza moto ya malamu na nzela ya mboka bongisa ni mboka moto ya bula matari kalaka ya bula matari bafuta ye mbongo ya malamu molakisi bafuta ye mbongo ya malamu oyoki ngai mama toyoki avant tosukisa toyoki Mike Mokebai mobilize pena kaka bino bato bolobi yango nga nayebi nayoki moto moko lokola biso toa balembele bango so bafingi nzela kofundelaka te ngai mpe ata ofingi boni lokola naka moto ya demokrasia nafunda moto te okolemba mpo na lokuta na yo moto aye tokoloba te Mike Mokebai mobilize aya na elembo te nayoki bato bakoba nga alandaka bato wana te mpo bayaka na makanisi te bayaka na eloko ya kotonga mboka te bango babengaka bango ba PPU batindi yebe po ya kofinga yo bongo moto abonga na kolanda nde bato lokwa yo tuninga motuna nde nayoki nde ndeko moso ya biso babi yo komi mobilize moto alobi na komi mobilize akamati elembo ya mobilisation aye nango to nalobaki boye to nasalaki boye mpo na ngobila aye nango te sikima bakotuna ngai moto na koya nono moto ayebisi bino Mike Mokebai mobilize ye wana ayebi bino te nini balobi te na kombo na ngai awa naki na boloko nini balobi te tango bakati likambo na bima boni balobi te songolo moto abimisi ye pakala moto abimisi ye sika wana komona moto akobango esu te bapumbuki kuna Mokebai mobilize nga na uti boloko sikoyo yango mobilisation yango eyaki na boloko to na dju yango kaka awa na bima na boloko yango nde tomituna nayebi yaki na boloko nayebi nake kokutana na ngobila na boloko epa avant ya kosaka mosala ye nayoki ye na boloko abi Kisasa bopeto na bimi na kuti Kisasa bendenge natikaki mpe ekufi koleka na leli yango akobima nga moko liboso ya ndako na motindami awa libulu nakutaki mitukelekaka te mai solo na mwa misolo mwa moke na bundi yango omoni batie mabanga mituke ekomi koleka yali mosala na ngai te bongo siko ngai nakoma mobilize na lifuta nini liboso ya ndako na ngai moko etika libulu na mai na solo ngai mobilize bato bakoleka ata naki na boloko baninga nga babisi ngai bapesi yango kombolaki Mokebai bayoka nga ata te mawa te na boloko bakata nga miso na zangi mbongo bakoseka ngai esu te laki Mokebai ebimi yango ngai mobilize na laki Mokebai liboso ya ndako na ngai ngai mobilize mai eye kotonda na ndako na ngai liboso ya ndako mituko ekoleka te ngai mobilize wana avenir ekoyebisa biso omoni mama mituna mosusu na yanolaka apo ya te bayimboko bakoya bana posa bayeba kasi ya mituna ya koyanola te yali awa na Congo bato bakoma soko avandi bapesi ye mwa tuku mitano ya dola mwa 50 dola mwa 100 dola so alengi na etandoke nyonso babaki na ye aloba abimisi ayeba ta te lokumu na ye moko ekobeba te nayebi bato bana mpasi bato bakoluka kolia bato bakoloba biloko wana bakobika na nzela so bayeba afingi Mokebai bapesi ye mbongo afingi bongo so sika moto atui mosala bongo yo opesa ye nga namona yango mabe te bakoba na kofinga na kosenga yaka lisusu yakoba makambo mosusu nano esili te bobakisa na kosenga bango te nsima mobu moko semi mibale bato bakomona te bwali bato ya lokuta
malembe solo ko kokanga bino ngai te lokuta na bino kosila tout ce qui ça motu na 30 ans et qu'on va dire lobby depuis que Maréchal Mobutu a décrété le multipartisme dans le Boka motu nezaika moko est-ce que il faire avancer Boka na tonga mokesima okaka atemba mosu habite faulu ba pesi motuka okaka ngote pas Félix yokaki yango te awa mpona kokosa si mingi na biloko bango babengi ba réseaux sociaux bato ya IDPS ba makasi na yango yo moni ndenge bapoti leki na ngai ya mwasi Christelle Vuanga bapoti elikambo lokuta te epai ye koleka ye komonana te mwana mwasi Maele Bongo bokoya kokosa yake makambo na makambo mama bengaka Kadiosha oyebi yango te kuna bapesa lokuta kombo Kadiosha formol oyebi yango te yango wana bana wana bakoya kosala yango Kadiosha formol yango wana o baye kopote yangai leki Christelle awa kokosela mwana elenge mayebo te esenge toza na lokumu mwana wana atamboli akei na makambo awa isaide akeko babi mwana baba Kongo na bato te o elenge na Kongomani mayele belebo oya kokosela niye makambo ya pamba na Kadiosha mbio na formol makambo wana koplandaka yango te mama yo ali mopadisa bino esengai bolukasa soko mwana komi ngolbilize oyo lobi mokeba ya komi ngolbilize tale lembo yango ngana okima te nakoya nakokima te po ye ne lembo awa panjisa totika makambo aba baki bapesi falu mutuka nesika falu ali yo kosomba falu na mutuka moko sombi falu nesika ali wana balobaki yango ate tamboli bapesi mutuka Kadiosha formol yango lingomba na bango batambolaka wana motebi tumba kati na bango kotobola na nimbeli koswa na kofingana démocratie na kati ya lingomba bango moko ya lite bato na formol kolanda ni bango te ba yango na démocratie na kati koswa tango zoloba te sengo koswa na makambo mayele tango oko bate bana wana bakofinga presse audiovisuel journaliste congolais pendant 15 jours 6 318 750 francs so bapesi mwana moi 6 millions boye babia finga babikisa millioni boye motoba oyo kosala plus de 3000 dollars na kisaso na pasi esika saka bafutaka ye kama moko ya dollars bamusu tukumitano siko bapesi ye millioni motoba ya franc congolais koto misato na koleka ya dollars bayebisi ye finga tata wana finga mokeba ye wana finga ye pene awo fingo te ayokele mao oyo akoliango oyo eza sanza boni soki Mobutu azongi lelo akoloba te tobenganaka ye pamba toke liboso ata moke te bayimboka makanisi na bango mpona démocratie epusaleke liboso bakambi bakoboma mboka bekokoboma eloko moko eke liboso yali te démocratie engo bape kolia malamu l'hôpital makambo nyonso nini nsima na mibu tuko misato eloko nini bakongomani batu ebela baparti politique wana esali nango eloko te eyali mawa ndeko biso lifuta na biso tala monene soko ekomi tosomba maske mpo na bana kisasa bula matali ya na mbongo te mbongo kaka mpo na bino bafuta bino lifuta monene so ekomi makambo bakongomani te bula matali ya mbongo te yango na akoloba Félix soko ayaki mpo na le peuple d'abord alakisa nzela Covid-19 epesi Congo pasi na nsima na yango pasi koya makasi po alakisa nzela andima bakata ye misolo biso banso banda likolo te na se bakambi bakata biso misolo po esalisa mboka yango eloko na kobwaka mbela mbongo bakata ye na lifuta na ye te wana bakosaka biso po te biso mpe tosunga Congo soko pasi yali balobi totumba mbeka esenge biso baso totumba mbeka le sacrifice doit être réparti équitablement du sommet au dernier Congolais à la base pasi yango kaka bakongomani bamemaka biso to diaka bifuteke bifoto melaka bachampagne soko ekomi na likambo bakongomani te mbongo yali te mpona kosomba ya bakongomani maske siko bakongomani oyo to babatlata maske bana kisasa wana ya kolia yali te ya maske bakozwa ya pasi te maske so asai mokomi bayembisa to ebebi esengeli asomba mosusu totia ni mbongo totia ni tondima bakata biso ni mbongo topesa ndakisa
Bah quoi situation ebate tozaki na bolingo ya Congo. Un mot par rapport à la nomination il y a cardinal Ambongo à la tête il y a Front pour la solidarité. Dans les camps ko ebate ba pesi mo sala etali bokono na kolika te kolika malamu et ya kopotaye mapakwana te. Ya mo bande mingi balo. Nazo senga Ambongo amema mosala malamu ya kopotaye mapakwana te. Pona batoyo lobi mapakwana ko ya kobima. Tango Mbongo moto kuna aliye ba ko Mbongo. Na o na ko pesa episcopo ya lokumu toli ya ndeko keba mema mosala yango na pole bakenda nango na sem misolo ye kotia yango na pole koyebisa bakongomani po bato mosusu bakoba te ekomi lokola bake kosalela Félix te bake kosalela mboka bana yali mosala ya mboka mpo na mayele na ngai yali fond de solidarité na ntango ya bokono kasi toli napesi bango bokeba na bato oyo bakolia ni mbongo na bango ekweli bino na nzoto mapakwana elati bino tokomi na suka ya émission na biso tele tiango pesio maloba oyebisa bakongolais nini bazelaki yo mpenza ntango molai na tele tiango micro ya tele tiango yango na caméra bandeko na koyebisa bino bana ya diaspora bana kisasa beto telema bakongomani bato bakobongo ya Congo bakokwaya na mapata te bakobima na mapata te bakobima na sa mabele te be yo na ngai be bino elikia mbongo wana eyali yango moni la muka bwaka kambela bi toko banetumba mbongo wana eyali bolembani te ekoma kasobo komi pembeni na elonga bato bakomi koyimayima bakoyeba te te elonga ekomi pembeni elonga ya mosika te tokolonga Kongo ekobongwana bomata likolo bokita na se babaka la kotali français le changement est inscrit dans l'ordre naturel des choses et komami na ndenge nza basamoki te moto za malamu yo ko pekisa moto za malamu te suka bato bakolonga yo oyo lobaleki oyo akufa kenda na sama bele oyo tokundola kombo na ye koma monene Rossi Chimanga le peuple gagne toujours bayimboka bakolongaka ata lelo te ata lobi te bakolongaka assemblée professeur kisasa pole ekobima wana ata boko bomba yango ekobima ata bolukinga na nzela molili bokomite yo bobo mangai pole wana ekobima sima na ngai ata nga na yali te na yalaki yo godin po ina farsi chibalabala pole ekobima boko kamatanga botie na boloko bato mosu bakomo bate bakokana yo ata na nzela mabe ata bobomi ngai molimo ekei epa ya nkolo pole wana ekobima lisi to ale kobele la bino bokoya koloba misolo ya bana kisasa ekokenda wapi oyo yali aho. Honorable Mike Mukeba de Tondio de ngai nde natondi yo mingi mama kolongwa makolo na ndako na yo oya ni epai na ngai matondo mingi otiaki eliki ate nayaki na mwa makambo ya koloba mpona bakongomani yango na oyaki awa yango wana ngai natondi yo matondo. Merci.